N'importe quel site te, na n'importe quelle animatrice ou animateur te. Christelle Lopungu, Mamo La Rose, l'uranium de la presse. Vraiment bosabone awa, eza deux fois te mopepe ya sika. Na obenga colonel Freddy Lumbwenadio, yebisa Adio Diogène Genève mobimba, ye ayebisa lisusu Jean-Pierre Ombale na Neuchâtel. Jean-Pierre Ombale apesa sango na Dolaren overdose Mbila na Lausanne, baya na basango na bango awa. Site solo yango, site ezanga rui, site eza na binemi te, baolela baolela mema ya miso ebima te, baopola me baondima te. Christelle La Rose, Christelle La Rose Lupungu, Mamo Uranium de la presse. Ciao. Salut très chers internautes, nayebi que vous êtes belé de partout dans le monde pour l'en à travers CL TV. Merci na confiance, na attention, vous continuez toujours kopesa biso ezanga oyo bino Christelle Lupungu Mamu, l'uranium de la presse congolaise, kande nazalaka na toujours mpona kosepelisa bino, mpona conformer bino makambo ozoleka a na Kinshasa mpe partout dans le monde. Merci na confiance, na attention, vous continuez toujours kopesa biso kaka nde bomesano tosala bino mosala mpo bino bosepela. Toinformaka bino oyo soki actualité ezali, toinforme bino. Lelo na bino ayembela bino bongo moko ya bachroniqueuse na komba Gloria Olangi. Depuis 2018 ebandi na tokutani na ye te, na tosali na émission te. Tosali ne mwa moke bilan ya année 2017 mpo na ye elekaki ndenge nini. Mikolo mpe on dirait alingi na ye susu micro te, parce que 2017 mpona oyebi azalaki vraiment trop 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 na média. À part mosala na ye, azalaki trop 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 na média. Après enlèvement na ye, ase retiraki mwa moke na média. Alors lelo topréféré mwa moke tosolane par rapport mpe makambo oyo ezolobama na internet na nkombo na ye. Invité na ngai aza déjà sur place, nazobenga ye Gloria Olangi. To na quartier na ye, yavanda ni na GB, totali na quartier na ye, napesi ya mbote. Bonjour Gloria. Bonjour Christelle Mamou, bonjour bato baza branché na CNT, ba excuse nga quoi. Napesi bato nyonso balingaka biso, oyo oyo to aza congolais, aza bana mboka, bayewuli musheni, Gauthier Mascotte, Jojo Ngonda email, ate avantage désola. Pourquoi pas aussi à Jolie Musunga et à la Dynamo, merci à Choisi Matata déjà à Kinshasa. Merci aussi à Kouma Senzamba Norvège, babi sponsor officiel privé nanga. Nga na mingi na ba privé, ma même Nzemba tous le pela mbetelo. Puis je profite pour présenter mes condoléances na ba congolais nyonso ya monde entier au hasard congolais, parce que depuis le 25 2018, dernier dimanche il y a mois de février où tu perds un grand combattant, Rossy Mukendi, oyo aza mwana Makala Ngaba, aza mwana Makala mais aza voisin ya Ngaba, oyo aza vraiment combattant, père de deux enfants, marié, un enfant de 14 ans et 2 mois. Nga vraiment nakendaki na résidence na bango, c'était pas facile, Christelle, mais nakomaki, omoni nga vraiment na lati noir noir, ekoti bapembe ngo bake noir eza matanga, pembe elakisi la paix. Tellement ye moko alingaki mpe alingaki kimia na kimia na ye, me liwa ezwi ye par rapport alingaki kokufa mpo na mboka na baki naza mobali, na kokufa mobali. Lelo molimo ekende opema na kimia. Famille na ye mpe mobimba biologique, sa famille, sa maman, son père, ses frères, son frère Yannick, na porte mes condoléances na bango. Vraiment, on est de cœur avec vous. Voilà, Gloire Olangi, eloko olobi ya Rossy Mukendi, déjà nga mpe na présenter bacondoléance na communauté congolaise oyo bazolanda biso de partout dans le monde, na famille ya Rossy Mukendi bazolanda biso. Totala na page ya Rossy, tomonaki azalaki déjà kopublier comme ça, banda koprétendre ke un jour akokufa, kokufa mpe mpo na mboka. Lelo mpe le 25 ekokaki dimanche euti oleka, akufaki. Nayebi te soki olobani par rapport na Christian, moto nyonso ya mokili apresentaka moto nyonso. Nzambe asala biso elo moko koyeba te ke nakufa lobi, mais akosala eloko presenti que un jour tu vas quitter. Le même disait que abi je suis mobali nakokufa, je suis un homme, nakokufa, nakokufa mobali. Omoni ku oyo makambo wana akomi, il y aura un jour papa, donc etikeli drapeau ya Congo parce que tu as tout battu pour le Congo, mais tu es parti. Makambo bana publié il y a 2 ans, en 2016. Lelo esalami, Rossy akei. Mosusu alamusa kokoma ne kaka te. Ça me fait jeune, ça me fait mal quand je vois la mort d'une personne, surtout si il était trop jeune. Il, il, sera, il aura un jour nakozala su te, parce que ke naza so makasi koservir te, mais nakozala su na mokili te. Elingi koloba ke nga lelo naza mpe longo, balela mosusu kaka Christelle obika so nakufi lelo, presque bolelanga te. Mo alobi nakufi, Gloire alobi nanga déjà mpe mamu naotika. Nzambe alingaka te tocomprendre liwa, mais Nzambe alingaka asala moto nyonso pressentir que il y aura un jour, nous sommes de pèlerins. Nani, Rossy Mukendi, ezalaki même train wana amataki na la sœur, ma sœur wana, même train wana aussi amataki yango na baSans Souci, amataki na bapapa Wemba, biso tous toza na même train. Mais ena motu motu akitaka na ye na ye, parce que so Nzambe alingaka bika, alingaka bika. Par exemple nini, David Mokeba, vie nanga banda David oyo ya UDPS, voilà, azwa masasi kutu. Rossy, il y avait de gens batombolaki Rossy, bamatisi ye mur, mais ve David ase retrouva ye moko na kati ya voiture, arampe na mabele, atambotambotambola, abimi ye moko na butu mpe apesi kota bama campagne kuna. Ve abima ye moko, atia liboko natombola liboko boye, Dieu merci, déjà bamona bamene hôpital. Nzambe aboyaki akufa, tu vois. Le roi Rossy, namona yango histoire moko boye lokola ya grand frère na nga, le deuxième so mobali ya Popolo Wanjola, pe ya sonam oyo liwana emarka siko. Naomona ke papa na biso lelo, papa na nga abotami le 19, papa na nga biologique abotami le 19 octobre 1942. Maintenant na 2018, c'est 76 ans. Akozala génération papa Rossy, otakota papa Rossy. Parce que papa Rossy akoloba te. Namoni kani papa na nga aza kokoloba te. Jour mwana akufaki, babengeke, babeti mwana nani, papa babeti masasi, akufi. Eza vraiment facile te, mais pe ya son âme, je ne somme kaka tout ça. Liwa na ye oyo echoqué monde entier, bato batelemi. Nga moko navandi na bi qui je suis. Rossy oyo la mosusu asala topesa mwa asala mwa nkombo makasi la mosusu koleka babiso, parce que ye abundeli Congo. Liwa ezwi ye, Nzambe kaka. Ndako na ye vraiment azokita na Ngaba, malgré mwana Ngaba asalongwaki, abalaki, akende ofanda na famille na ye na Mbinza. Mais jour le 25 wana akitaki na fief na ye mpona akende kaka ndenge ezala mpona kodéfendre. Mpe oyebi sikoyo, akufi mpe na commune na ye te, akufa na Lemba. Azwi bale na commune, commune ka Lemba, Mangaba, eza bacommune bakangama kangama. Akozwa masasi kuna ngo baki ya nini ke elle était pour Congo mobimba, il n'était pas seulement pour la famille na ye te. Rossy, j'ai parlé avec son oncle oyo auta poto na ye, c'est que Rossy azalaki famille na ye te. Longa longa sikoyo so nakufi lelo, babanga nanga baloba me bino botelema makasi, botelema, bosenga autorisation na sens bosola na famille, bokotia gloire bo tokunda gloire bo. C'est comme Rossy apema na kimi. Ezalaki mpe facile mpo nanga te okenga bawana, parce que bazoboya bato ya RTNC, baboya batelo 50. Nga vraiment nakende na église, na église nazali na mayele, mayele azobanga, mais nakiti ti na avenue Kimpese, na kota nini, avenue Université wana etalani nanga bamakala, bango siko aza na Makala. Nakoti na avenue osantika, nakota na mobali oka moni avenue nanga eza boya kimi, omona bato baya te. Parce que kuna j'avais eu peur, mais je suis venu, je me suis présenté, je suis journaliste. Namoni responsable, oncle na ote poto, papa Rossy, mama Rossy, tosali émission, bataka na cousin na ye. Alobi je pense que esili pe te po tokende sokuna. Mais Congolais abosanaka mingi, Congolais abosana bato trop. Mama oyo akufeli bana 5, il est, elle est maintenant abandonnée. Nga nakende su kovisite, nakende su kotikela un petit rien, koyebisa ke mama, je suis avec toi. Makambo asoleli na ngai, bato bamona wana émission, bokolela mpasi na motema. Congolais aka na mémoire mokuse. Christelle, nakokufa lelo na janvier, lelo toke 2 mois na babosani ye. Lelo sika ovanda bifo, alonga kuna, aza akokoka te na mpa moninga na ye, même kaka esika eloko nalongwe nalongwe nanga, nakimi mbula, naki nanga na ebale, esika maso mbula makasi mpe ebeti, akodinda lelo, akokende. Mais bato baoyeba yango te. Moni mpasi ya motema, moto akokonga moto akufela bana oka mare na so akufela deja mwana moko, papa so akufela deja mwana, nga nde nakufela deja grand frère, nakufela deja grande sœur, nde nayeba douleur wana. Mais moto ayebi douleur wana te. Christelle est facile, mais paix à son âme. À Rossy Mukendi, on est là, on sera là. Na ba caméra na biso, to ba image. C'est un Congolais, c'est un combattant congolais. On va, totika te. Toketi na suka, matanga neti ba na nécropole. Ka ba biso tokoya vraiment na ba caméra na biso. Voilà, merci Glo Langi, merci à Papi Nzola Meso on a depuis Paris, de gros coucou à toi. Merci à Gina Mujingama Popi Makopa Bisco Zali depuis Paris. Na peso mbote mingi mingi Julius Ngoi, Chimène Kiala, Bibishka Bichinebi ke bozolanda ebele, bolingaka Glo Langi, Glo Langi yeyo, Glo Langi tokota sikoto matana biso kambala moko. Ndeni sele biso mwa moke bilan na 2017 eleka ndeni, côté positif pe côté négatif? 2017 nanga eleki nyonso mibale. En 2017, je dis merci à l'artiste Ferre Richard de apesanga visa. Ezalaki, ezalaka difficile yango ya pa mingi bavoyage lelo, baosomba babillet bango moko, bavisa bango moko. Yanga Ferre apesanga na visa, na billet, logement nyonso na Angola. Merci l'artiste. 2017, 2017 na ngai eleki mosusu ezalaka si y aura pas de épines, épines, voilà, ezalaka te. Banzube ezalaki mpe, mais rose mpe ezalaki na baépine na ngai ya mabe. Namonaki fête na ngai ndenge makambo elekaki, batrucage bango elekaki, baenlèvement. Mais 2007, natalaki vraiment parmi bafille oyo nasalaki mosala, nayambaki bato mpe nazoconseille, parce que nalobaka na ya TV mpona kaka koyamba bato, koloba rien que la vérité. Nde tolobaka kaka ke je suis journaliste, je descendais sur le terrain pour chercher des informations de source. Je pense que ti biso lelo, biso toza ngolu wana koyeba ata mwa cours yango ya presse écrite, mwa ndambo na RTV tosalela yango. Ti lelo tokei na niveau mosusu, tokende na balinguistique, tokoti linguistique, tomati likolo mwa ndambo, tokei na histoire, historique politique wana tozwa wana baprof Mbikai banini. Je pense que tosalaka te effort ya moke ya koservir peuple congolais par rapport yango. 2017, Dieu merci, j'étais braqué, oh, nabeli, nakoti hôpital. Bon, fête na nga babebisi ndako na ngai 2017, ndako na ngai ezika na 2017. Mama be média fait grâce, naza na bomoi, toza na 2018, voilà. Voilà, toza déjà 2018. 2018 tobanda ndeni? 2018, ça va, ça va. 2018, nakota 2018 na malade, hein? Na hôpital. Madia Nzambe asali grâce, na bomoi, tozobunda. C'est pas facile, Christian. Moi, mosala internet eza facile te. Olamuki ntongo, ofuti batransport na yo, tobolaki bagrève banini, olamuka na ntongo boye, bamarche banini, mais tozobunda ya koyamba. Malgré ekomi mosala yango ekoma mwa mpasi, bainvité bazozala so na actualité te. Koyamba misia boye, makambo aloba eza su te na biso. Kofinga misia, oyamba boye, aa na buzz te, nde babengaka yango bato asala babuzz, aa na actualité te. To ekomi un peu vraiment difficile, mais tos'efforcer biso, tosala émission na biso ya politique, tokotaka musique, tokotaka bahomme d'affaires. Je dis merci à bord Jack Sobanoka, le roi Hiroshima. To tozobundabunda vraiment makasi koyamba marke mikolo bamission bana kina balebogar baye depuis baza bakabose bamission mpe bakomi mpe obenge boye. Brigade déjà voyageaki jour wanaki poto, badide ya Coste baza badolphe, tu vois, tozobunda bunda bunda baartiste Fally Ipupa. Je pense que tokosalaka mosala nde baka biso toza esika moko ya kopola, mais malamu baponaka ya malamu, bando obenda moko moko, tokotika tosala mosala. On est en train de forcer. Gloire Olangi, makambo oyo elekaki, parce que osali kaka mwa brève, hein, bilan na oyo ya 2017, nayebi te makambo oyo osala na 2017, eloko nini ya mabe ozose reproche yo moko ya mabe oyo osala? Eloko mabe, je pense que nasala, naoyeba te, naoyeba te, mais nayebi ke eloko bato bakoselanga nde ya mabe na 2017, comme ça, en réalité ya vezoro mabe ala oyo edérange nga. Vezoro, nayebi te sika azalaka, akotémoigne ke ayebi ke nga natikala kobengisa fête na nga te, mpe natikala kotruquer te. Ya mibale nde ntango baenleva nga, les gens disaient que je suis en train de mentir. Voilà, nga vraiment nayebisa bato ke baenleva nga, batanga nkombo ya artiste wana, mais moi je vais pas dire que c'est l'artiste qui a envoyé deux gens, c'est deux choses différentes. Sikoyo nde baenlevaki ye, ipakosaki bon, baka likambo ekomeli wana to bapasi nango te. Moko baenleve motu moko, balakisi ye monduki, baboteli mbongo 600 $, sur rien, Christelle. 600 $ eza elo te. Yo ya fête na nga, omona ata masango emelama eleka 600 $, bawiski banini, koluweka bainstrument wana ezalaki wana, décoration wana eleka na mosusu 300 $. Soki wana ozala bajour mosusu, omonaka makambo mosusu esalemaka. Toyebana mwa makala, toyebani bato mosusu, todesa bambongo, bakima biso ba 500 $, ba 600 eza eloko moke, mais les gens pensent que nous sommes de babola. Yana esa bato demande yama na page na nga ke uta poto yaka Kine, sala 4 mois lokwa biso, tu vas comprendre comment tu vas vivre na to ya Kine. Dollar 16.20, crédit ekomi 10 $, crédit ya 10 $ ekomi na 16 000, côté mosusu 18 000, côté mosusu 18 000. Ntambola batransport, zo taxi express, tu vois ke bana poto bayaka arosa 6 mois te, avivaka na 2000. Doma biso tovivre, Christelle, tovandaka, tolataka, tosomba babijou, tosomba batelefone na cher. Bato baotinda, c'est pas que tout le monde aza na telefone na cher. Batindaki na poto na bisa nga naza nayeba déjà na bisa déjà 600 $ nasomba telefone. Nayebi yango, nayebi yango, nayebi yango. Mpona mpe bajour mosusu boye, Chancel Mbemba abengi yo, atindeli ota impéturie ya mbokani ya Dieu merci na Marlon Tesa. Mais bajour mosusu tovandaka boye, tu vis avec tes relations oyo oza na internet te, oyo oza na bona Kini. Nga baka nga nayeba choisi na nini na TV. Matata ange adorable na basiko tosona bo déjà auti France, France Brazza na Kin déjà loba okende na ye liso quelque part. Moni ye otala bananga nango kolongwa mboko te, bato ebele batémoignaki. On sait, toyebi Gloire na vivre bona kobenga saisai Fiston Mavinga alobanga bi nayeba Gloire mwana mo abengaka mwana moko ya soda Bandal, tu vois, papa bango akoma na Kisangani. Pour te dire que toyebana avant la mosusu, sesaka bato ba 500 $. Lelo sese nga no sesaka belanga 1000 $ te. Bato so aliaka mbongo sese, ça me fait du bien ke bovivre ke sese ya likolo yo pokoma mwa pembeni moke ebeke biso babola. Non, si aujourd'hui j'ai un problème, j'ai un problème, je pense que sese obeta tato nafanda boye. Nga nayebi Kofi ta nakomi na TV, mais ata moke nalie bambongo ya Kofi ya impossible, babilamba. Relation nini bokóma nango va makasi na Kofi? Parce que Gloire Olangi tobanda omoni abanda okangama liboso ezalaki na le Bogar, atiki le Bogar, akomi na bato ya maison mère côté ofere, mais sikoyo mikolo akomi attaché makasi na Kofi Olomide. Nayeba le Bogar, je suis même pas à la télé. Reporter le Bogar ezalaka giyewa moto asalanga relation makasi na le Bogar. Je pense que wata ye makambo na oloba, moto amemanga maison mère, c'est héritier wata wana. Je mange pas mes mots ya balelo te, ya sola TV te, maso beto lelo ya ba 14 ans passé kato makambo wana balongo bachali mpaka lingo matuna ba makambo na oloba, tu vois. Lo mwa bongo nasala tuna za standard. Quand j'ai connu Ferre, badada bacontredire nga te. Ferre asepela na nga ndenge amonanga nazalaka. Il m'a approché, tosali makambo, tozalaka, tosololaka. S'il y a un problème, d'accord, ndeka bato bakende kobandi makambo lelo bayebani, tu vois un peu. Kofi Olomide, je dis merci à Gauthier Mascotte, Angelou Centrale, Zaina mwana mvwama oyo asolaka na Belgique, ya solo alaka na Belgique. Nde Verambo amona émission na nga mo était vraiment d'accord avec moi. Kofi abenganga, tosolola par rapport ya promotion. Je parle avec l'artiste, il y a un problème, Kofi m'appelle, bafête na ye, biloko na eloba nazala lokola émission mwasi na RTNC boya blanc blanc. Nga azala na bapreuve, nalingaka bato babaleka Gloire Kofi, Gloire Mopao. Voilà, tosomba na numéro ya téléphone. Ok, Mopao kasi okotanga. Je t'invite ce vendredi 23 à assister à l'enregistrement de Caribou spécial que je suis invité. L'enregistrement aura lieu à ma nouvelle villa de Soukamur, non loin de chez Maman Olangi. Je souhaiterais que tu sois, que la tenue blanche soit. L'heure te sera indiquée bientôt, Quadra. Voilà. Ok, répondre. Ok, merci. Toi, moi, considération, Kofi, c'est un grand artiste. To boya te. Aza grand monde mate. Bawera ba bagrand, bafali, bajibe, bafere, tu vois. Soki mutu da na considération mpa na mo asa eloko moko bekekolo eza mama na sa anniversaire abengi asa eloko babengi yo, c'est une considération. Parce que les gens bangi bainterpréter mabe. Kofi alebi lama na ndeni kova te, motu so akovanda bo makila ndene etutanya ata tobe. Oyebi ndenge image ya Quadre kenda. Je m'en fous. Par rapport à par rapport. Je m'en fous. Quadre komo eloba bilamba, komo opesa bacadeau la mosusu wana bacope mosusu bakomosala na ye. Tona eza bongo, tokoki cope mosusu, cope ngai na jose ya musicien soso eza cope ya cope kasi le cope nde tovanda boye, bakoyede so bandeko na bango. Kofi so ana bana na biso ba age na nga, frère akozala grand frère palone na biso na 50 quelque, frère akozala age mona cinquième na biso, tu vois. Omoni, pour te dire que les gens pensent même tout ça, fanda babi kene eza boye, ye abima na motu moko boye so abika moto asa eglo mobeta na moto wana te. Nzambe otanga likolo so nakosi batutanga. On n'a pas de relation sexuelle avec Kofi Olomide. So nakosi lelo, babomanga, nakufa lelo, lobi te, batutanga lelo, nakufa na namuka te. Mais Dieu a fait grâce qu'on s'est connu. Papa Oyemba, c'était maman Kofi la papa mazala motu moko kutu ti jour oke kufa, j'étais avec lui na lele papa mazala mika na mona esu te. Les beaux gars, maman baza ebele, badéplique mpo ma nuance. Déplique moko tosala témoignage na ye. Ah oui, yo oyebi na témoigner mpo na déplique parce que ye abenganga mère, mère gloglo, bapesanga komba gloglo, ezala pomba nuance. Chancel meme apesanga komba olangiske, Kofi abenganga olangio, tu vois. Le motu moto oyo na ndenge abebisaka kombo nanga, abongisa kombo nanga, opesa bavaleur mo lokola nabenga Chancel Mbemba Mbemba par rapport nini e nayebi makambo Chancel asalelanga. Je suis reconnaissante vers Joueur congolais oyo, c'est un joueur ya monene ya mboka oyo. Nayesaki eloko moko boye na Chancel, apesanga raison. Chancel basala likopa na ndoki te, osala likopa na ndoki te, kozanga moto alia alia. La mosusu loto afanda bolanga, loba nanga kader makambo na oloba mpe kader sala la Londres, omoni bien relation eleki makambo ebele. Moi, j'ai pas temps de senga kofi yelanga bodi, yelanga elamba, mais mosusu amoni avandi abi te papa nga mokoso avanda boya jeme jeme rosa elanga naoluka chemise ya jean na bilo mona kofa olangi pa chemise ya jean na Levis na ntango na miso amanda nde na ata bomta elango ya jeme émission na sena manda chaîne dernièrement jeme rose wana. Bon, papa miel de so elinga mosusu ba t-shirt adt ya kimpuna, apesi ye mbote, papa ya yani mobala bato ya Renata Mampata. Combien fois makuta mama bisisaka apesinga mbongo? Faut toloba yango ka non, faut toloba yango. Baza ebele oyo toyebi, même bato ya théâtre, bato basonga de Londres, akabelanga bachapeau, baza ebele na so biloko na bango, mais tolobeli yango te. Même badéputé mosusu, tolobeli yango te. Bato bahomme d'affaires mosusu, tolobeli yango te. Moi, je suis la première journaliste oyo ayambala mosusu Papi Boto. Bato kutu baokangela eloko mosusu lelo te. Nayamba ye na Congo Elengi. Papi Boto wana aposte pour la première fois comme gouverneur Équateur, Équateur à l'époque, c'était en 2000 combien, tu vois. Bani ya wuli musheni mutaka ba elo téléphone elo monte je te ngono vanda boy ese mikolo te téléphone mo bimi mikolo fami nanga, je vais aller chercher, ne t'en fais pas, je vais aller chercher pour toi, ma petite. Voilà, Gloria Olangi, merci. Touti kolanda émission moko déjà, tolandi yango lelo na ntongo, parce que esalamaki, peut-être esalamaki lobi, biso ana Kinshasa tomoni yango lelo na ntongo, par rapport ya makambo Manike, bavoice oyo Manike abimisaki mpona ex ya Karine Mokonzi. Nayebi te, lelo ex ya Karine Mokonzi alobi nyonso wana ezalaki nango alokuta. Mpona yo, okoloba nini par rapport? Eh eh, wana ekipe nga. Non, parce que yo mpe nkombo na yo ezalaki inclus na kati. Balobaka nde ka vérité. So bavoice eza te, eza baza lokuta. Ngai nayebi ke eza, mais ko bandimi yango te. Ye moko ayebi eza lokuta, mais Bakopie voix na ye wana, toki voix na ye te. Manike abimisi, bakopie voix na ye. Totika aye makambo osala. So bafuti ye mbongo te, makambo osala mokolo, c'est un grand garçon, aye makambo osala. Question mpe tokokopie mpe motu nayeba basali mo bovwa bo déplique afingi Christelle Blanche, ezala va lokuta par rapport soki banuance ya déplique na vo baka oyo eza déplique te. Christelle, ngai nayebaka bato akenga miso, nayebaki wana Christelle na aéroport kuta jo lebogara ya lebogara apesi ya moko to na koti mama te olangi abaluki mbaa moko ayebi nga nini fo na ngai nayebi nazalaka nga brigade aye biloko mabongo. Je suis comme ça, voix mutu ya tokobosaka na mosusu voix Nzambe kozalaka ye moko. Nzambe alobaka: "Voici ma fille, je suis là." So mpe ezalaka Nzambe epa aloba bo nayeba te, mais je pense que ti baya mikoba biloko bosala te, ngai na ye wana nayebi te, mais so basambela yeba bosala. Donc achanger langage, elongo na yeba eza achanger langage to ezalaki bablague moko boye, parce que tocomprendre esi makambo yango te. Ile mosu ezalaki blague moko basalaki mpo Omoni, conscience ya moto bakosala te, ma chère. Nakokosa Christelle? Christelle na balongo na zemi te, mais eloko makati na Gloria lokuta, micro ekosala biso te. Toloba mosusu loba na micro ya lokuta, tokutana na banzembo, mosusu bakeso namoni Gloria na babete, tokutana na banzete ba 20 fois aoleka, parce que oyebi ndenge obanda obeta Gloria olangi mbata te, mais so batie loka gola afongoli kaka caméra oyo osimbi micro, Gloria nga aza eloko te lokola lelo bana ndeko na nga Cynthia Kapashi. Cynthia Kapashi, ntango biso tovanda ndako totaba se toza envie bango, parce que nga na otanga na deuxième littéraire, Aïcha na cinquième, si je me trompe pas, sœur na nga d'humanité, cinquième littéraire, papa sala mpe littéraire okoko, même école. Aïcha, nga nayebi Cynthia, namoni na Aïcha, Aïcha sœur na nga, nabengaki yaya. Lo bagangi nga na obenga nga na telefone te, kabi elimbisa ya na nga, limbisa, azosala elo mwana oyambo te okoko marge naleki na molai mas, mais c'est ma sœur. Aïcha agangela nga na miso ya bato, agangela nga na miso ya bato, agangeli nga, mais c'est une grande sœur nga nayebi, je dois respecter. Cynthia, bavaleur tozala nango ezala lisu te wana andima yango lelo. Moi, je me rappelle encore ta Afrique Info, nayebi kasi nasala kuna. Olongwe lisanga. Na ye Afrique Info, naosala kuna, nabwaka Cynthia, masi nakomela Frank esi Frank ezwi Gloria, Frank esi problème. Cynthia alongwa, koma na lisanga bana Congo. Yanga nde Cynthia alongwa, Cynthia alongwa. Comme osalaki permutation. Voilà. Yo longwa lisango oke kuna ye alongwe boye. Tout à fait. Alongwa ye moko. Sita bayamba ye bayebinga te. Abeta lisolo ya bi nakutanaki na ndeko ya Gloria Olangi, tante na ye wana, mais nakutani na tante ya Gloria, mais abotanga komona ngai, ayebinga te. Fils aso abangaka Nzambe, abenga Ferre moko mosusu na telefone. Ferre azala na poto. Ferre ayebisa ye nini? Zongela camarade na yo Aisha Koko. Papa ye makambo ando oloba, ayebi jour abenga Cynthia Kapache, ayebi ke Berado esika aza na prison afinga ye. Berado afinga Cynthia bi soko obenga makambo ya Glo ya tika Cynthia koboboka baya dada, ayebi baya dada te. Papa onika boni bongo tie motuka molunge ti Cynthia na ba Cynthia, elle était manipulée par Xavier Laurent Mabolin, elle était manipulée. Xavier Laurent biso toyebi amanipulaka ye parce que abwaka baya dada, yebi badada te. Obwaka moto mo par esprit mpa nini ka oluka guerre na motu mo boye? Nga na osala émission na Ferre, Cynthia asala émission na Ferre, ayeba Ferre, ayeba te eza émission eleka na internet, ayebaki eleka na Kongo. Preuve ane Cynthia Kongo mpe balongola ye, balongola ye na Kongo mpe émission wana ekufa. Ezalaki suspension par rapport à makambo elekaki entre ye na concerne Karine Mokonzi, nde bazalaki suspension mpo Congo eza chaîne ya monene. Tosala bato, tosala bato basala na Kongo. Cynthia balongola ye. Papa ya Shabani Record, c'est mokubwa Shabani, vie mokubwa Shabani. Voilà, lelo na Belgique napesi ye mbote. Mokubwa Shabani, toujours humble. Cynthia balongola ye. Cynthia ndenge na osala émission na Ferre, nga na kaka na programme asala émission kuna Ferre te, naoloba ngo lelo nakesa émission na Betty bis. Voilà, babenganga na telefone no bamisa Ferre na ya nga kuna, azoboya nango. Sa émission na bino na projecteur te, ntina ya bongo osala émission. Ferre apesi mibia oyema nzembo émotion ya dada e bafilme. Cynthia boya cameraman nanga filme tuna mayele nga nde muna oh keno filme. Cynthia tema baki ye pipeti nga pipeti pipeti biso te makambo nga na général. Wana wana bozali na guerre wana, bazotambola na guerre ya nini? Tosolola te, tomona te. Tosala guerre ya nini? Nga toza na guerre na nini? Toyebi ke so nanga na guerre na motu yaya yo okota guerre na lolenge oza mokolo lelo sikoyo azolela na TV te, akoki guerre yango mpe te. Ayasa bamiloko na ye ti Ferre abwaki na émission na nga pipe tino mpe yo Ferre abwaka, abima libanda, asala annonce na bango na site. Aloba nini? Abwaka ex patron na ye ya lisanga bana Congo général. Nalingai na filma, mais ta kaka cameraman na ngai ataki koma cameraman biso toyebi apekisi par rapport ngai na général ngai ni makambo. Wana ezalaki avant alongwa na site? Avant alongwa na site wana, wana asala émission na Ferre. Kotala émission asala na Ferre na tala émission na ngai esala impact. Toloba vérité, Ferre ayebisanga bi nazwi baappel mon émission na tika ozwa yango te. Bato mosusu na bongo ya ba 10 ans passé, parce que Ferre asala na baémission, mais ezalaki émission mo boye, toza na baguerre mo boye po toyeba baFerre wana ezalaka baproblème, parce que nga mpe nasengi bajournaliste basala émission na Ferre ya nakomba Congo wapi, Congo wapi tia yamba Fally. Fally aleka Congo wapi te, tia yamba Fally bongo mpo eleka na internet. Fally RTG alekaka te par rapport à Xavier Laurent. So toyebi, toyebi yango lelo. Yo mona so Fally na RTG na misata toni koko oh ya te par rapport à mwana wana impoli botia ye wana. Fally akoya te par rapport à respect ya mutu nde moko amoboka baberado, ayebi baberado, amoboka baberado badada, amoluka barelation ya bato affaire to ya makasi oyo bayebi so Ferre mpo ezala dako fo benga ya dada. Ayebi jour abenga Ferre na poto, soki asambelaka banga elonga nde Ferre abandi ezongela camarade na yo Aisha Okoko. Pourquoi? Po ye makambo alinga aloba. Angaloba par rapport na yo to par rapport ka ya média? Ferre nga na misali na maison mère, boyebi. Ah, ntongo oza bapreuve na Amemanga mokosu na nzela nga agombala te, nauti show prate kosomba koretirer mbongo na teme na re azoleka na coin na nga, aparka voiture na bleu. Première fois kuta monanga bazala na Herman cameraman. Herman aya bo naza na Cynthia sita aboni koyanga nga problème na ye to boya pona po de babebani na mutu na ye wana, jeune fille na ye oyo azotambola na ye. Amonanga, amemanga na koti nga sina nga naza oluka yo Gloria andoloba ngai sanda oluka na beta yo so abanga Nzambe aloba te na micro na yo. Nkolo ngai nayebi makambo wana te, nokama so olobaka ni ya 150 $, aso oloba alonga na ngai se ngai makambo wana te. Nayoka ngai koso kobeta ngo obetanga na nanga makasi te. Nzambe otanga liso nakosi yamba ye soki acontredit ngai, yebisaki na enregistraka ye jour yango, napesaki conseil ngai bi monde oyo oyebi yango te. Anotika nga na voilà, nokitika émission na nokisa émission na Charlie Prince. Anotika nga tina garage esika Charlie azala. Nga aloba ngo te, mais na comprendre mutu ke Cynthia ba memanga na voiture na ye. Ata ndenge mabe te, mais combien pas mutu basokola te. Tabete. Lelo oyo aoleka te fo lela mama na nga aza servante po abosana baki mama na nga aza homme de Dieu. Sa maman, elle est servante. Mais to est-ce que moi mona pasteur Kizami na makambo? Mona pasteur Kizami na. To moi mona pasteur Kutu na makambo. Non. Yo yo sangana mutu basala likopa na ndote mkozanga mutu oli olia na ye. Mutu osangana lelo ex papa ya mwana ozaki ex na ye. Gloria Mamolo. Moi, je suis en train de parler. Okay. Ex papa mwana ozaki ex na ye. Boza ndeni. Oyeba te ke yo nde obimi zoba. Tu dis que tu es intelligente. C'est quoi la sagesse? Parce que nous avons deux choses, la sagesse et l'intelligence. La sagesse, c'est inné. L'intelligence, c'est la volonté. Yesu kosoza mayele, c'est qu'on a bwanya te. Parce que nga na oyeba, Christelle Christelle Mamu ayema na jo na nga. Comment na comme ça muna saki makambo ya jo na nga. Lelo na nga ofingama, mwana na aza innocente. En tant que mwa mwasi, ndenge mwana na azofingama, mpo aza mwa mwasi, aza mwana na yo, malgré obota te, mais aza mwana na yo. Biso bato mosusu balie manga ya mobesu, bato mosusu baoki mino. Ngai, la fille, elle est innocente. Baofinge papa ka mama na ye oyo asemaki yango, azobuka suite. Batindelanga video, baba na ndako awata na macampagne so wapi, baochrétien. Nga suite akoseka, asala ye ayebi alingaka bus te. Masala video soki garçon ake Sénégal, Juvenal akomi amoteka yango bana na Sénégal, ana Sénégal. Ana Sénégal. Oh, nana bato bakomi. Mais nga natali na ndesi na 6 na bon, natali baza na Paris, bakomi en direct de Paris, tosala akomosala émission. Sila koti nga bato ya Sénégal, bato ya Sénégal so nakosi, bocontredire nanga. Camarade na nga Sephora Lumeta na Maroc, ya na Sénégal, bato mona bango ti soki Grèce okitika ya Grèce, bato mona tino na Grèce ndeni bakomaka. Toyebana. Toyebana, bayebi ka oyo elongi oyo moto. Atoke Matadi. Atoke wapi, bayebi. Tomona ya Glo Olangi. Bilongi na so bakanga ngo bafoto. Moni aza na Sénégal, asala video, azofukama, alati bague. Tu veux venir à la télé, oza lourd déjà, oa makambo, ozali makambo te, bapesi one makambo, fo ndima yango. Moi, ça me fait mal. Lelo bilo mosusu wana mpo basala yango mpo Aisha te. La fille wana balongola ye site mpo na Aisha. Aisha koma lo coordonnatrice mpo na finga Aisha te. Omano ndenge yo loko olinga sikoyo, ye loko olinga osala kombo. Cynthia, elle est hypocrite. Olinga osala kombo, oyeba te kosala ngo na ndenge mabe. Aloba vete na Aisha basolola te, mpo wana ye na Aisha ko basolola te, mpo wana akosa kopublier photo aye na Aisha ye na bazekwa na baproblème. Okende Aisha asidikelaka ye, bakanga kote, ezalaka bosali semblant bote, bokangi photo ya publie kuna. Esika réconcilie na moninga na ye, lokuta, basola te na Aisha. Préfère ayebisa, ezongela moninga na yo Aisha, nayeba yo na Aisha. Ye alobaki aza pire petit affaire. Ntango frère alobaki nazonga, pourquoi pas azongela ye? Azonga te. Nayebi so lelo tuna mpo na Aisha basola te. Aisha alinga babetisa TV, aloba te, ma ye ayebi le po basola te. Poso wana bagotie mascotte ya Aisha okoko, mais lelo basola te. Meilleur ami c'était Aisha, bazotambola bema, meilleur ami eza Aisha. Basola na bines te, po wani bines mpe kaza mwa mabe. So boza baninga ngo ndenge aza obiso, nga mpe na Christian kaka bato baguerre Mobutu, moto ya bamaster. Biloko mosusu fo toyebaka, fo ozala vrai. Christian, so oza nanga vrai, oza nanga vrai, so oza nanga faux, oza nanga faux. Nde babengaka ba vrai vrai nanga. Lelo Cynthia azomisa mai miso mobimi, oza général esu te. Siko tunanga nini? Nga na likiliki, abenganga likiliki ya général, me nga nakomisa mai ya miso te. Prince dango, prince dangola, oui, bakosimba kaka eloko eza faible na yo mpo olelisa yo. Général asoso asimbi munduki, abeta partout. Prince dangola, bana miso nanga biso, azalaki soda, nga azalanga azala likiliki, malinga nobomaka général, a général major aloka nani, obe aloka nani etumba. Siko etumba oleli siko devant ntango fort elo te, etumba oleli devant ntango fort. Yes, toyeba général ya deuxième république, voisin na biso, papa Baramoto, toyebi ti lelo. So omoni papa na liboso ndako, omona ba FARDC liboso, ndika batelemi, so parke ka voiture yo, longola voiture, aloka babangala, longola voiture awa nde baloba na Junior Kondo, longola voiture, otemisi voiture, batindi yo miso, osenti ke awa arme eza mo te. Bagarde bate baoyeba soki ofilme ndako ya ministre ya pembe mo te, baotala bayeba soki ofilme bandako ekangami na bango to filme nga mo mpo bainterpele mayaka lasa caméra na mpo nini. Oyo aza na moko yo sikoyo mokonzi osedo lelo obi nga nalala libanda nga nasala boye obimi mukie ba pese yo moto alinga afinga te bakofinga yo mpo bayebi kona eloko te poni bosanganaki bolia fufu esika moko yo nga oloba mpo moto atia nga na mabele ata na mobola navo na bikoki na nga awa Christelle Mamulala na miyebi na bana aza trop ekona moto te na mongala mosakata sikoyo fo sosangisa yango obimisa ekolo te Obimisa ekolo te parce que na botama na teti de naissance naza so na boye eloko ya joli musunga ye musunga bango ayebi naka bongo bien joli joli nanga blek nanga pardon hein blek musuko te joli na expliquer ba vérité sinsa azofuta oyo asemaki mwana bilaka basimbaka ye te sa maman mama bafingi mama na yo olinga te volela keluka moto bobetana bobunda mpo oloba nini ke baye bangi batrike ngai nabengi leki na ngai oyo yanga atambola nga moko ti ngai ya matanga suzi nga moko ti saka na cameraman mpo na ozela moto oyo ya moto ya liboso aye maglo olangi ya tobaluka e eh, Christelle omona wana nakota matanga tovandi mpe ngai na pembe oyo otuna ngai none bon fio na ganga azala yanke Xavier Laurent mpo na ye matanga suzi te banda akenda Tour Eiffel awa jour bakenda na leader ne Tour Eiffel banga babeta kota voiture mbango base ah banda mabele ya dicap mabele yango era Mpo na nini? Nga soki natambola nga moko, soki bosala nga mabe, nazalaki na bureau te, nga moko bureau. Naa na force ya nga moko. Oya na mutu a vivre apelaka na mombondo bato, nga apelaka nga moko, na nga nga moko naza bo, naa na Oglo Olangi. Ma mutu basala wana, mwana wana nde alingi asala yango Gloria Olangi. Na filmaka bato baolia biloko, na filmaka bango kabe ba mbongo ba mika, alingi asala yango nga. Preuve en est, aya tango nabela mpesa ye apesa 20 dollars aba 300 dollars. Yobi 100 dollars? 100 dollars? Ezalaka 20 dollars nde. Eclaircir batu bayebi ke ezala 100 dollars. Nzambe alimbisa. Nzambe likolo ayebi temoin. Bato basalaka na ba Nicodème bayebi. Bato bazalaka ba koko lilaso bayebi jour yango. Omoni omoni mpesi baswana yango jamais na mbongo eza likolo. Epo ya bokoko peut-être bayebi mpesi te. Nzambe tosambelaka ata un jour avant mwana mwasi akota se mabele oloba. Preuve en est Omoni ke nzambe a mystique papa abota ye pe ya son ame akufa pona akende kosukola cimetière ya papa na ye te kuna buzz te omoni mutu ndenge amuta mokili amuta mabe tata aboti nga papa na nga blanche tomona lelo Josiane auta pota ye osala pierre tomona mama na ye tomona ba filma bomona mutu asalaka buzz tata na ye moko akufa bakunda ye kutu na Gombe toleka boye namoni son excellence abimi oyo to filme ministre ya marquer omona papa na ye moko akunda na gomba mokoli bomoni aketi na nzela papa ngo aolela ata jour moko mais tomona ya bato mosusu azokende mbangu comprendre nde moto ya mokili ya motema mabe bonjour nde moto ya mokili ya motema mabe il peut aussi faire ça pa papa abota ye mpo na osala yango te Akosala yango ndeni parce que aza mutema mabe gola asala tozwa voiture oyo te pardon vraiment eh, asala tout apo aza mutema mabe le jour bato ba comprendre ka mutema mabe aotika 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 sikoyo comme conseil tinsaka pashi wi azolela mwana na ye tout et tout bafingi batouche mama mpo neti nga mpe eza boye yo mpe nde oza mokolinga te olinga bafinga yo me batouche mama te Ba touche maman ba touche mwana komema zemi 9 mois ba caprice ya zemi le mosusu yo obota te le mosusu pasi oyo azoyoka na minute po abota 9 mois pasi wana alalaka alalaki bapongi te parce que zemi eza eza na ba façon ebele bana na bana bayaka na bandenge na bango okolala pe jour mosusu bolamuki boye okolia na yo te posa kolia eza te nini ba raisonne ba biloko ya nyonso yango etangisi mayi ya miso. Kapo alinga kosangana na bandoki bato bazo bango na mosika. Eloko nini avant conseil eloko nini o reprocha ye? Kasi ayeba eloko aza te. Christelle tovandi nga na biso bato bato babenga tosala emission na oboya kani nazala na nga bo na miyebi qui je suis so ofingi nga elongi mabe na leko na te kitoko ofingi elongi mabe na leko na te kitoko po atani na nga mpo ozwa yango na mosusu kosala ba chirurgie il faut na mosusu omela ba C4 oyo ozomela butu moi siko nga na kosala yango te na leko d'abord naza nano na avantage koleka awa Na leki yo na personnalite. Fille moko azo finga nga boye nga na eloko te mais namoni photo na ye soit disant soit disant ba na terrasse moko boye alali mutakala. J'ai compris que comment le fille de l'internet vous êtes. Tu sais combien bato bazela mutakala Gloria Olangi? Bongo na baluka ba réseaux sociaux. Personnalité ya moto eza te. Otambola motambola na soni. La fille en question Xavier Laurent. Masta na sala anniversaire na limete. Toyaki te mpo wana alobi nini? Aye bato basolo. So banga nzambe abomaka bino aloba bi. Naza pe na besoin ya mandeni mpo nga na finga bato nyonso ba mise nyonso. Yaya. Olelaki nga mama na nga bakofinga te. Wera na bana te. Koffi n'a pas deux enfants. Zakara na bana te. Fe, nani Fally ana mwasi na bana te, ana famille te. Kabulo mwa kabulo, Jackie Ndala, Chancel Mbemba aza marié officiellement na mwana. Nani afingi te? Zaidi na mwana vraiment ya tabu fatu. Afinga malolo na kin. Maestro ana mwasi te. To yo batalaka yo. Eh te bato baolela na kombo na omona bolamu te. Succès éphémère. Za na reine mais succès te. Moni lelo. Pa lutumba soki na ministère ba pesa respect oleka ba ministère bema na succès lelo. Combien de gens bayebi to na succès lelo bana lelo te. Ba ministère toyebi. Abwaki ba cri bato babini bana lelo te. Yebisa nga animateur mondibo oyeba na voiture ya danger oyebi. Baki tobi na tia nano boye. Tangela nga animateur mondibo na voiture ya kano ko ana voiture ya kano koleka bebutu. Po bebutu atambola na infinity. Asomaka pa Lumanisa si je me trompe pas, je te salue Lumanisa abina le boni boyoka na teko. Joko na biso na pesi mbote. Bana succès. To biso tobi na jouer le ballon. Tangela nga voiture atambola nga maloba. Ye ministère oyo mondibo abaki jouer le ballon. Tu vois maintenant. Baloba nde bapesi bango chance bapesi nzembo. Nzembo nzembo yango la mosusu moto akoyembela akopesa voiture. La mosusu apesi keti ya 1500. Platini Menga ministre d'État napesi ye mbote. Totala nanu. Totala nanu. Ba succès mosusu toluka ya mbongo te. Oyo bakoza danger. Oyo boza danger. Mata ketchup biso. Christian yo oza na voiture. Wana eza na nsima caméra. Tolobi kaka liboso ya caméra. Nga alobaka kaka liboso ya caméra. Mais quand tu passes moto akosa biso nga na danger wa danger tokende esika mosusu Christian tosenga tobimisa bambongo. Tobimisa nga na na matanga to tokende bato bakufa topesa kosa sola mosusu nga na tobimisi mbo tosombi fleur. Na ba grand gens ba fa ba ba todembela na fleur na biso tomona combien ya matanga. Lobela nga question na okosa. Te toloba nga sikoyo naloba nde ka verite. Oyo boza danger voisin na yo eza ovanda nga na vanda ndako koleka swani eza glo ala vanda na chebe na bikoki yo voisin na yo moto ateka pilipili nga voisin na nga ministre. Avantage yango wana. Eza avantage. Écarte boye. Yoka ni yoka banzi bangi ba bandeke. Oyoka bandeke. Conseiller, conseiller, ministre, sans frontière. So na koya bango bakotisa nga mbangu bango ana sans frontière. Kuna okende boye, ministre, ozonga bo nani boye, ozonga bo homme d'affaires moi, ozonga bo kuna na ngambo ba chasser matata, ozonga boye. La pongi, ouais uli mushina na bana nga. Jour wa kopa nga mutu na boya uli mushina kine fête na bango. Oh. Ba bengisaka nga be soki fête ya buli nga no to be bani ya ula sika kenda. Mais nga ewuli aya na koba mona nde ewuli aya osala ewuli amoni ka bato nyonso ebele alibere gloria ke na fete na ngai ya bango akenda te mpo ya wili ya biso azaka ya bino te ala ba privé na ye nga naka privé ya code ya wuli ota poto elinga telefone elinga montre ya wuli ota poto elinga eloko ya malonga ketcha bien elo eloko ya bien mais na jamais ya wuli yango obanga ba enregistre yango obanga ba bapele na bango bino ozobanga ba enregistre ba makasi na enregistre. Voilà, voilà, na suka émission. Question conseil na Cynthia. Cynthia. Tu es en train d'assumer olonaki. Sois forte, mais kanga monoko na yo yaya. Ba mission ba compliqué. Bato ofana bongo ebi bango te. Yoka. Nga par rapport à makambo oyo tuleka entre na Jaël. Bayeba makambo osala. Akangaka monoko nayeba. Akanga monoko neti azwa ape silence kokanga monoko ya kokangisa eloko okangisa makanga monoko te akeba akeba akoma na ba réserve bani nga wana babaki toza ba voix ya gloria bono nde ebima nayebi Christelle nayebi naoloba nini nana nani Cynthia aperdaka aogangaka makambo anyokwama aoganga aza makambo anyokwama omibenga wapi petisa misia mo misia ma voyage bato mosusu atikaka yo tala makambo afali nde esopi ye parce que alingaki yango ye moko on dirait azopalpite non ye moko aprometaki ezoboma ye alanda ye ma lelo suko palpite wana ezoboma azokopalpite makambo lelo ona bandi tv lelo aza mokolo amwa moke te aza mokolo loko kota je internet buzoba oyo alinga bato wana ngasaka na babata buzo buzoba na biso elingi ebanda ye sinta okatana no bafi Christelle no bafi atuna vie Dide Masuki ayebisa ye ke Christelle no bafingi ye te moi Cynthia nono bafingami te mama na bango no afingami te ndako na bango no bafilme te ayebi. Bafoto naye babimisa nano babimisa obeto babiso bafoto mosusu bona na mibali bamibali mosusu babimaka na babimisa nyonso mage oloba bongo sinti wana na makambo tobanga tona babiso bagli olangi internet toyebi biso makambo tomona sinti nde babokeli ompese yo nde babokeli ombasu mama na nga servante de Dieu eh mère na bino nde bafingi mère na bino kokoloba te okobunda to bana TV te keluka moto na ndako ekokoko ofingi mère na so na ye tobunda eh bafingi babengi mère na bino apesi na telefone eh ba je Bobenga no mama Glo Olangi. Et bobenga no mère na nga. Nasepelisa bino to père na biso boki benga ye. Nga ba père na biso akoya papa na nga botanga akoya kala. Mais bien eka pona bato bana ne bana ba misisa loso akufi bien Irène Lowanjolo oya Blandine akoya Eva akoya baleki ne ba Michel Lowanjolo ba Jean-Marie ba ba Jean-Marie Lukulasi ba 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 Martin Kanda ba baoya. Sikoyo yo Cynthia ondimi basambisa ba maman na yo bongo po oza na makambu te famille reconnue famille reconnue oyo bafingi ebele okoloba te oke bunda to baka mon père maman na ngai soki soki ndeko na ngai soki Adolphe Adolphe kasi akangisa bato bafingi nani bato makambo ezalaka nga père na biso bana komi na Kinshasa papa Blanchard Lowanjola to ndako na ye adindaka mai to nini eza ndako na ye père aboteli nga aza colonel maman na nga azali Feli bandeko na nga baza mais preuve aneke naza mwana tata na nga ofinga tata biso te po Baye na biso bayebi ke nga na botama mwana suka na bango mutu leki na nga moko boye ya mwasi atindi nga video baza na maestro na petite soeur na nga ya Miriam baza na Etats-Unis maestro atiki kobeta elongo na Canada Miriam petite soeur na nga. Bolamu eleki ebele tika bango baloba lokola baoloba bayebi te ya gogo tika bango baloba oui onila aza na raison onila oki obima naye ako ye pe nde azala ne caleçon pete bongo onila oki obima nde na facile ya pamba balobaka kaka bongo bayebi te yo heure ozalaka mineur otanga bleu blanc osa charge ba leki nao ba biloko na na posa cabelo osombeli nga journee de la femme na soki eh na olata te donc eza na poni elamba osombeli nga A connait pas a demande faut ba tunaka ba ba passe eh faut ba tunaka faut ba tunaka vraiment faut ba tunaka ozo tanga kuna bleu blanc ozwa charge ba leki na yo bongo sikoyo kanda okomi mwa mukie wana omona eloko nini ezanga yo faut ba tunaka faut ba tunaka vraiment bien mokolo ezali faut ba tunaka mokolo eza na kobenga ka heure batu na bino nasala emission na telephone faut nayebisa bango ba tunaka bien ba tunaka place nini baoya Batuna ozalaka na ble ble ozwa charge ba ndeko na yo faut batunaka bayeba. Yeyo na Etats Unis o maestro petit soeur na ngo yeyo. D'accord. Okay. Image na mponga na kozala nango kaka aleki na mutu afilmaki ba mibale kuna ye ana Canada na Oni le, le, Oni le, le, le bebe ya ba yaya na ye ebele Oni Lowanjola ye mwa mibenga Onel Onel ye ana Etats-Unis Petite soeur na nga sikoyo na Canada aoloba aloki na kanda bi po alinga mobali abi eh fille na finga ngo abi te nga nako bima ne po alinga ba mineur po na publie pe photo ya leki na nga mobali boa kitoko boye batu ba finga eh abi nako bima ne be po alinga ba butu gloria na eh ba benga nga ya gogo gogo eza sika gloria ya gogo eh eza nini yango ba tonga ba leki ebele ko na vanda boye na ba leki na nga ebele ba kenda ba Etats-Unis ba cousine na nga ba nièce na ngai nga aza ba nièce ya ba 29 ans ba nièce ya mikolo moni Nga mutu te ayebi ke mère na biso aza père na biso aza soki o gaffele père na biso Christelle je te dis je viens chez toi je toque Christelle bima to bunda po manque mère na biso Cynthia oa peureuse Kapash oa makasi te oa peureuse kimukolo maman bo eh, honorable Zakara atelemisa biso bo tuna biso boye tuna ba oyo bafinga nga poa nini ya conférence de presse ya Wazekwa Aza honorable matuna ba journaliste oyo afinga. Ba misusu bakoma ba baba. TV kende oluka mutu yaka maboye nga na ye po benga mère na biso eh Cynthia toyebi valeur ya ma bino te mbasima ayeba makambo osala atika kobenga ba leader atonga tonga bato atika kobenga ba leader ba makambo bato parce que lelo oyo kasi affaire olingo makasi parce que olobaki bamisa yo kende na la zamba nakotriko mpe na la zamba Po yo mutu olobaki ke nga na mema bamisa ferre na la zamba mais lelo sikoyo oyo verite ebimi yo moko lelo sikoyo ba leader bango moko ecarte bango mona oyebi ke oke loba makambo oyo pa oyo ba oyo lelo oyo tani ba ofinga ba ofinga yo te ba ofinga sikoyo mwana yo mwana abotami innocente ya bato ango mofinga ma po yo mama osali busoto mama so mwana azangi miliki eh mese ma ya lobo bongo mama basalaka na mama te. Mwana okola mona ba video ba finga ye pona yo mama. Alors toi mais maman pourquoi tu as osé de parler avec cette fille pétasse qu'elle est? Mwana okola na français ba internet. Nga na mayele, oa mayele te sinza. Basaka na esprit na yo. Moni ba manipuler yo. Mpo ani moto anga apesa ba relation na ye papa mwana azalaki ex na ye bilo mwana. Papa mwana bayebanaki à travers ye. Non non non, je ne pense pas que bayebanaki à travers ye. Bayeba pata ye te mais Yaya kofa nini kobanga mbanda wana eprate banga ex banga moto abima na mwasi na yo moto abima na mobali na yo oh comment okopesa rapport ya mobali no mpa moto abima na mobali na yo oyebi ye te oh, wana esprit te seka Aisha koka na esprit oleko voilà. Voilà, merci Gloria Olangi. Tokomi vraiment na suka ya émission na biso. Euh, eloni ya sika omemela biso ya 2018. Eloko ya sika omemela bino eza ba mingi mingi eza ba ba visite à la souffrance. Eloko bande bato bazo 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 souffrir na nango ebele te mobali na nga eh, bafinga nga mpe azalaka deuxième eh, femme eh, question na nga na bosani gloria azalaka deuxième femme ya, ya, ya tonton moko boye marie azalaka na mwasi na ye na famille na ye na poto gloria odiembelaka na nsima mibali ya bato mpe mpo na nini c'est que c'est bon tonton soki ayebani te abwakaka te oh, te tonton nga mobali babwakaka mobali moko te aza abwakela mobali na nga Kasi yango bokabonela na jazz pona mobali yango te. Pe na jazz bosolola su te. Te po makambo moko boye ebima ah nga kipa ba biloko te nga sikoyo moto abengaka nga jazz na problème te na bwana nga biloko mosusu mais mobali na nga bato bayebi te mabeti mère na ngo mabeti asenaka boya soki obenga kota boye ba Clarisse Yale ba Beni baboyaka ba Jolie Musunga baboya on a tout vu Christian nga bino bomoni la mosusu ebele bomoni pasi nga na mona te j'ai tout vu de malheur des insultes na ba internet bilo mwa bon j'aime trop mon chéri je le protège mari s'il est marié je l'aime parce qu'il m'aime aussi je m'en fous eh eloko ba ba vie privée bato bayebi mais nga nayebi kaya nga mais bebe butu ne jamais na linga bebe butu jamais na linga charge nakoka te passeport mobali nasala mobali passeport te na nango te na na vie na ngai ba histoire ya kala ya kana na présent et 2018 ya lelo Jose Jose atata tunga osali na kin abi otangi abi nanga tu arrives pas comprendre moi respect wana na nango na na garder yango nazala nango makasi eza problème te eh, yaya voilà euh, histoire ya Rachel na ya Bible te ah donc yo kobeta pe nakozala nanga mpe mama mama nakola mpe mama ya Benjamin na Joseph ajoute encore Joseph elingi banini ajoute encore yango wana ka rien à voir quoi. Voilà, je dis merci. merci à mon pasteur du Toka Bunda, la voix de Dieu. Je dis merci à la communauté congolaise. Je dis merci à tous les branchés. Je dis merci à, à Papi Nzola Meso, notre beau-frère. Mon mari, je te salue. Oh, bonne fête à ma maman. Marie, tu la mois de mars, déjà, tu côté qui bonne fête à nous. Euh, merci à Godi Koumase Nzamba, Norvège, de privé, de Glolang Mastananga. Je dis merci à toi, Chancel Memba. Chancel. Mbilinga mbilinga tu na se quoi. Merci na yo, merci ya Dieu, merci Mbokani, ya Joana Solomanisa, Junior Katasuka, ba Jonas ba Joko na biso, ba fanda ba beta bana mboka. Je dis aussi merci à ya uh, ya, ya Willy Musheni Gauthier, ya Willy Musheni privé de Glolangi Gauthier Mascot, Jojo Ngonda Amen, ya le Dynamo, ya le Django le roi de Chicago, papa Rami Amis na Dubaï. Je dis merci na euh, maman Mili Nzemba tous, Pépé Nameto, merci pour des cadeaux. Je suis habillée par LBG Chers de Boga, merci pour le cadeau. Euh, même si vous avez boye quoi, boye d'Arabie, boye, ça me fait du bien. Double face déjà dans le marché. Il y a mon ma maison, baba, tenant du titre, je te salue, roi Hiroshima, le bon Jack Sobanoka. Il y a dit Mukandila, le grand frère, il a dit que Mukandila, le grand frère, les Boga, toute ma famille Olangi, famille Lowanjo, la famille Lukulasi, famille Omeyonga. Euh, Famille Boketshu, oh, toute ma famille, je vous aime, je vous lève tous mes enfants, je vous aime, petite Myriam, chalet à toi, euh, Onil Lowanjola, Lowanjola, merci à Michel Lowanjola, le, le, le papa Leki Amuke, le papa Leki Amukolo, bango tout ce besoin à poto, papa euh, Lambert Lowanjola, euh, tonton Jérôme Lowanjola, tante moi c'est Marie-Jeanne, tata moi c'est Lisa Lowanjola, tata moi c'est Marie-Claire, bango tout la, toute la famille, euh, je vous aime, mingi, on est ensemble. Mais Congo, on est en deuil, nous avons perdu un grand combattant, il s'appelle Rossi Mukendi, paix à son âme. tokobosana yango jamais makila eza kotanga masasi mibale wana asengi vraiment jour ya matobisa corps na ye drapeau ya pembe parce que couleur ya drapeau na biso Congo ezalaka 3 il y a le jaune le bleu et le rouge jaune c'est la richesse bleu c'est la paix rouge c'est le sang lokola makila ebimaki eza ya rouge ezalaki deux balles totie lokola alingaki paix totie drapeau ya pembe totie drapeau ya pembe non totie deux, euh, deux balles wana tokomi kombo na ye. Na rouge na nsima tokomi makambo alobaka, tokomi yango bongo, tosali badrapeau bango na église. Bamona, tomona, tomona biloko na mi totia elongi ya Rossy. Jour totia nzembo ya Ferre, oto nzembo ya Ferre ayemba Kongo ya Lumumba ye.